Bonjour, bonjour, c'est parti. Banagal, Yamolongo Mobimba. Nega na Lobarati. Tobana na ko s'excuser. Donc, tu vois, Monique, émission normalement, c'est là qui est salé à 11h. Mais, tu bien dit 14h pour Nini. Vous le noka qui donc Banzela Pene Bebaki. Yango Moni na Kibomoto et c'est là que to ko s'excuser pour Nini, pour na. Bandeko mingi bazelaki émission oyo ndeka na lobaki émission top modèle ya lelo ekoyamba l'artiste musicien gallois Fademolo oyo toyambaki liboso leo lisusu azongi pona nini po azali na mama na événement oyo ye azobongisa to découvrir encore na kati émission oyo na yango nazo saluer bino nyonso toyebaki émission sur salami na mokolo Alain Gigard de Londres yemutu a financé émission oyo esalema pote bandeko nyonso bolanda yango elongo na yango nakopesa bino nanu mpona tokota na sujet mokolo ya lelo nakopesa bino nanu news oyo elekaki na Gal nautaki ko-organiser concert acoustique ya Bob Jamusket concert bandeko oyo batalaki concert wana ndenge eza bongo basepelaki mpena makasi bandeko basepelaki makasi po concert elekaki malamu mpena donc bandeko balobi mingi ti leader yo mpena oyesi viva awa na kati na Gal epuis wapi na staff na biso Voshka yango moni na profite mpe mpona kopesa baremerciement na ngai epai ya mama Coco Voshka oyo apesaki biso beau cadre pour le déroulement ya activité na biso pe na remercier lisusu bandeko o basungaki pour na journée wana eleka malamu entre autres mukolo monsieur l'abbé Pierre Clara de Bruxelles aujourd'hui vient ngai Vadis Mbaki le vieux sage Joli Mwamba mama Goretti Louvoiseau 001 la mère de la compassion, Gwani Matota, maman couple social, Firo Emily Bumbu, et l'on Mao Tchung de Sydney, les premiers de la classe, 0049 Code Allemagne, Ado Lungu, Bangonyo Sowana Nde Basalaki Kie, Masolo Ele Kamalamu, Keba, Pesa Eloko, Ozo Eloko, Dembo Sala, ya mère M. Denzete Yamai. Il pas ça là qui quelque chose et le monde a les sénateurs mais c'est les maires des Beaumont Papi Biba il y a maman présidente ya Belinda Louvela voilà pena donc Azali Motema un leader belle sœur nangati maman présidente Belinda Louvela belle sœur na yango bandeko tokoti siko na masolo ya lelo tokoyoka ndenge nini Fademolo akopesela bonjour Fademolo bonjour nabino tout quoi mbote na batutu bolingaka Fademolo Prince Marquis autrement dit Aigle Royal Yorobo donc mbote na bino tout quoi makamba kolobeza quoi yango tozongi su pas leader sola oyende makambo donc mbote na bino tout bolingaka Fademolo merci bolani Fademolo siko santé pena ya groupe eza ndenge ni santé ya groupe eza ko évoluer ndenge ni na longoli pena maneti po vinanga Alain Gigard mon manager sikaza na peso mbote ya mavero alobaki lelo vraiment Fademolo fo na maneti on a longoli on a vinanga donc mouvement peneza pepele kitoko donc mouvement penezo kinindeka makambo ngizala ko o bayebi o bazala scotché bayebi ndi mambo ekende kitoko donc déjà pour PC loko neto na bino PC loko veloko to développer na casse position na bandi mouvement qui kitoko vraiment donc kitoko merci Banagal Bolaniet lelo bena Fademolo azo faire face na Solantine le leader mondial donc na côté biloko yende mutako bimisa lelo donc lelo bena il faut bimisa Fademolo tozo ngana no mo mukesima pesa biso parcours musical na yo eza pena ndenge parcours na ngai yebi kaka mtutu alobaka nga na bandaka na église
Moi, la bande dans l'église était. Na comprendre te maman na se retrouver na âge mon boy na yembaka. Ndesenga ki encadrement. Na fait encadrement ya ba père na ba Cicéron Mavinga. Na début ya carrière na qui encadrement ya Tosha Bass, Arbenga benga Garuna. Vina nga Jaman pe ya sonam. Bango nde nazalaki na bango na début ya carrière. Oto benga quartier quoi. Kozala na bango na ko kota na mouvement na Selemba Japon musique donc Japon musique ande et puis c'est moi il au monde qui n'a comprendre que nzembo na saliza yanga na mekela ngo kuna ko voilà na beta ba sermo ba fréquence taria to beta na Japon nde après wana na comprendre que na uti siko mambo Japon na mekana ko kusa impane mutu to azalaka ina kutana vina nga wa marki moto kibala angwalima acteur à film apesi mbote sika za na mère na biso mami bakemba ata bakemba donc yango na quoi Fade Molo bandeko balandi parcours musical na yo et pas le roi marqué JDT Mulopwe kuna osalaki mbula boni par roi marqué na koti na si je ne me trompe pas na koti na 2013 hein 2013 si le lot aux 2021 donc 2013 à 2020 Bamboula na sali pas JDT donc 2013 à 2020 ah donc tout le basoki total la boza lokola 7 ans 7 ans lokola na nosaki na noté ngapi na lobaka yebi kani mamongi sala yaza ve na nga donc nazaka mona pa na ye hein tant mona akifutela palin ina lobaki ezali senga papa hein tant mona zo futela raté papa pa ba mino ke ba na ba okola to ba okola te ndenge na comprendre ki on a futela on a pris sa terre na nga valeur donc 7 ans na ye donc na futela na nga yaza ninga papa na ngai donc toujours aux endroits locataires donc ba changera papa te yende papa nga na ke ko futela soki na komi na makambo na kosumba pe lopano mais Fade Molo na kotala boye yo soki na landi yo malamu ovandaki na papa lelo oza susu na papa te donc odecidaki osanvole na ba propre aile na yo donc na mapapu na yo osanvole sikoyo oyebisa ngai Fade Molo odecidaki bongo mpona nini otika papa eza lokola mwana oyo asengaki pare ya bien epai ya papa akende na ye est-ce que Fade Molo masolo wana ekosimba déjà omoni nde nalobi sikoyo papa oyo aboti mwana aka na mposa ntango abokoli mwana na ye bien mwana soki abali to akifutela ezalaka esengo ya papa hein ezalaka esengo ya papa soki mwana akifutela donc esengo na ye mpe ozala soki amoninga nde na osala boye na ofutela nazwi makambo etombola mpe papa na ngai po aza papa na ngai donc kolonga odisi balobaloba moto natiki ye nalongwe message na ngai yamoni ezaki roi marquis c'est mon père mais tant que na koli oyo nga mona comprendre ke te navandi trop na pala père mo olala na bakiti ya badivan mo mpe olali mpe na se soki comprendre ke makambo esengaka apere ngai na bouvement on a bien parlé lelo esali kaka na kabwana na père na nga na ndako na ye eza kaka mponga mpe na koli fona futela Fade Molo loba bosolo loba ke kuna ozwi na yo eloko moko te yango eloko esali ke yo otika papa soki ozwi eloko basouvenir ya malamu talisa bandeko bayoka te 8 ans oyo yo osali na papa talisa kasi roi marquis basouvenir ya bien oyebi ve wana azalaka amema na poto omoni musique eza poto te omoni bakomi mpe poto mais oza na mayele musique mais normalement mpe esengelaka il faut voyager mpona olongola mpe complexe moko boye est ce que amema na voyage eza vraiment la musique n'est pas l'art de combiner les voyages et les habits nde nalati bazara boye bolimbisanga musique eza mpona bawana te. La musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Donc, bah, voyage, tout wana et yaka pour compléter. Pour moi, je suis pas roi et ça technique à chant. Boyo ka c'est le on a mis ça 3 chansons. Boyo ka technique automemi bateau.
nde bo comprendre nini nga na vie pa na ye akopianga mpe ntango mosu mpe mbongo ebele na dama mpe si nango na bénéficie te mais mayele oyo na vie pa na ye en tout cas toignokaka te remarki parmi bagrands chanteurs puis parmi bagrands compositeurs ya mboka na biso vie wana aza na kati kasi eloko nga na vie panika yango na technique wana ya chant bomengo toyebi kaka toyela yango te po ezalaka nango ye nde apesinga mayele oyo bokodécouvrir ngai napesi eloko ozwelaka yango na vie pa papa na ngai. Merci Banagan bino nyonso bozolanda fa de molo ndenge nini azali ko se défendre devant Solantino leader. Pour votre information vous allez suivi par les grands bassistes Asken Bass aza branché azolanda yo elongona Axel Chikeva balobi ke gal toujours ezala na bomoko. Est-ce que bino nyonso wana bozala na relation malamu? Ouais, Asken Bass nous avons un bon terme, donc tous à l'année, à tout moment, tous à l'année. Axel Chikeva, c'est mon pote, nous sommes à l'année bien. Donc, on va aller au temps, nous sommes à l'année. Merci, pas de mots. On a fait ce moment à Asken Bass, qui l'a boum, Axel Chikeva, c'est mon pote. Merci, Stone du Mundo, Yves du Mundo, Franck du Mundo, Wanapena. Baneve à Solantino leader, bamusu baza na France, bamusu baza na Londres. Donc na pesibino bakuku elongona neve nanga mususu o nani Joe Kezimpam Bat. Donc bisiko zali oncle a salué yo. Fa de molo. Tolo bela sikoyo en tant que leader. Donc Fa de molo a se décidé à comme leader. Oyebi que leader babotamaka nango bazwango na mokili te. Ah merci. Omoni qui pose la leader. On a bien le lobby car le lobby. Babotamaka nango et c'est un pouvoir. Le pouvoir. Les arrêtés au Vandeka au Kanisi. Moni mati na bali page était na 7 ans na sali wana. Na sangisa da bato. Na na pouvoir vraiment ya kobenga bato baye. Tosangani tobeti musique mais nazala pas JDT na 8 ans vraiment au sala bon c'est un pouvoir somo il est là décidé na pese loko parce que eza iloko eza na kata nzoto moni œuvre d'esprit babomba monte hein bato ba olandanga hein ya Alain Giga ya Mavero olandanga mon manager na pese mbote Alain Giga hein ya Mavero donc moni pouvoir babota maana moi lelo ngai na osala lelo bo comprendre ngo kaka po eza makambo eza ya nzoto hein donc ikoza la leader ezaka babota maana ko mutu sopa ko vanda bia ngala nga leader yo koza leader na makambo mote simba kazi po na za mwana étoile mais faut za mwana étoile mais bazo bundisa nga mais kasito mutu ba bundiso te c'est ozo na makambo te oza makambo te faut ba luka ka ba bundiso mais ozo beta bango kaka ba oya mo beta bango fa de molo ana pouvoir na oyo hein ba koko na ngai ba pesanga ya mona salelaka pouvoir na ngai ba pesaka mutu na yebinde ba samisaka bato mage makokeza te hein ya wili musheni koda mboka makokeza te mais mayeli eza na pouvoir au samisa lelo to confirmer Fa de Molo musique étant que leader Fa de Molo et sa musique yango à bientôt boba donc au samisa batu to ko sala ko za leader na ko epoke na ngape pa vina nga faire rigola de kama moza atiki JDT aki pa faire ah mais ndeni ye atiki JDT pa ki ata pa mutu na asali makamo donc bato musu bako ndima ngote comprendre ezala na nzoto bato bakondima ngo ntango bakomprendre œuvre oyo nazopesa bango nde bakomprendre oui ezala makambo nzoto comprendre Maochetin de Sydney le premier de la classe merci pour tout mon pote merci na tout osala mpona Fa de Molo ya Alain Giga Sylvie grâce à Ombo nayebi kolandanga Mavero ya Alain Giga mbote na bino donc Fa de Molo yeyo bozala mona kobanga te o mpe bozobanga bozala na kobanga mpo bosepela na bino nga na botama déjà Fa de Molo ntongo mayele oyo naza nango na bakisika paroi ya mingi nga mo nazalaki na donc si 10 nga mo nayebi na ba 8 nanga nabeni mwa 2 pa vie sala 10
tout ça chemin puis le ban na monter que pour ça là mo faut ta la faire bateau et puis les autres ça ba ino sibi baza ba jeune batik mo ba otobeta biloko mo boye kala mingi te mbala boni ba kobenga yo semeke babeti même papa fali dikap babimi technologie mpe ya lelo eza nango so ndeti akala te kala toyeka na 4 personnes bareuniaka na mboka oyo mais lelo je panza nango so obeti bien osali mosala bien en tout cas bato bakoyoka yo kua yango moni lelo napesa bino eloko kua napesa bino eloko po lelo vraiment do eza eloko fade molo ye bobanga na bino te po match ya nango bien ouais eyokani mokolo na nga Alexis Champagne en direct de Bela fade molo bandeko bakomi na soif wana balobi bayokana ata mongongo tokena eloko avi nanga na nsima yasi moni lelo pusana bo leader sur la azala awa comme ça ça nanu awa comme ça lelo na opesa bino mike mike po elobi Alain Gigard bato bakona bango koyiba surtout po to donc moye te eloko avi na non oyo toke mao chechu toke butu jansima yasi ya frère ve nanga jansima yasi force ya italia ya sema mayasi mote na yo bileko kisirile kina ye waya yosalanga nini olesanga nini jansi o partout nazalaka kaka kombo na yo bolingo pasie botikanga na vanda na ye mpo nasina misana na ye nakosina lisengo jansi talela nanu moto oyo olingana motema na yo bovanda na pasi na lisengo sekele ya bolingo yaya yeba kobondela kaka moto oyo olingaka nsima ya sikwa bapesaka kaka motema na moto oyo olingaka bomba Alain Gigard eza biloko ya diske kua eza eloko ya jansima ya siforce ya italia mwana moto ya ntongo titre nzembo eza butu kua butu tokopesa bino nyonso te po le 15 mars bozwa su extrait nango après le 15 mars po eza programme confirmé par producteur na biso Jean-Paul Kalema la noblesse 5 étoiles le 2 juillet simie na biso bino merci banagal boyoki nkunga donc ndenge boye aza pena alanga nzembo bien formé et puis eza inné donc ndenge eza boye abotama na yango azwama na mokili te fade molo groupe na yo esali mbula mbula en tout cas groupe nanga lelo déjà une année tosala groupe le 5 mars tosala groupe le 5 mars donc chaque le 5 mars eza une année tosa mouvement tochango le 15 mpona organisation quoi donc le 15 mars toza na concert ya une année ya mouvement donc mouvement esali une année donc soki nalandi mpena boyeke présence na yo awa na émission ezalaka mpona concert wana mais sikoyo esengeli olobela concert wana ekozala ndenge nini en tout cas concert le 15 mars eza une année ya mouvement merci na Alain Gigard na oyo tosala mpona fadi mono donc merci pour tout mon vieux Alain Gigard mon manager ya Mavero Sylvie Kasarombo donc merci pour la sali pour tout ça la organisation la coup de pouce na yo Alain Gigard merci beaucoup dans les 15 mars batutu balingi bayoka fa de mondo boya tochango na Gombe Matadi Selemba obungu Selemba zeloko moko toza na kwa mabeka na direction babengaka Gombe Matadi le 15 mars na espace Égypte toza wana bocomprendre ka fa de mondo azo travailler dire azola na ba studio ezonaki na rêve donc na travailler pour na bino quoi le 15 mars tokutana kuna na Selemba na cadre une année ya mouvement quoi ya Alain Gigard merci beaucoup Mao Tchetchoum de Sydney le premier de la classe masana merci na tout au ça pour na fa de monde donc talaka yo la taratea le sokolo likamba mo donc merci je salue Landry Bissidi Ndoya Mokonzi
et puis nabetaki carton na concert oyo ya nini concert acoustique ya Bob. Donc concert wana donc elikaki kitoko Landry Bisidi donc azali pena à la hauteur donc esalaki pena kitoko makasi donc banagal tozwi bonne note que le 15 mars Solantino leader akozala wana mpona couvrir événement nyonso oyo ezali ya Bob Jam pardon ya nani ya pas de molo donc masolo pena ezala carré donc bokolanda ngo en direct tokobanda ngo l'émission ti tokomata malembe tina kati ya podium donc likola podium makambo nyonso ezala pena en live donc journée ngo le 15 mars bozalaka branché ekozala kitoko topesa mpe coup de pouce na Galula na biso Fade Molo azali artiste bien formé donc a dit pena note musicale Fade Molo sikoyo oza na studio to ndenge nini en tout cas déjà studio tosali 3 chansons ya liboso eza ya ve nanga Dembosala pese loko zwe loko na pesi yo mbote ya MD na yembeli Dembosala pese loko ozwa eloko wana eza ya ve na ngai Dembosala vanda ngo na ndoki ya ndombe wana eza eloko ya ve na ngai Dembosala pese loko zwe loko wana tuna tozongi mbonda ndoki ya ndombe moto apeti pese loko bati pese eloko zwa eloko ya Dembosala mawango ngai Fade Molo ege voyage ngana lela mwana mama Suzana Dembosala na mituni tina ngana zoka mwae iboda bibi na ndako Erike Musanza ya iboda bo malibala pona TV ya plasma iboda bo milibala pona chombo androi bawiba bomba ouais esengala bomba tipo bakoyiba tala kaka donc na minute oza derrière bato dayasi batie baregistraire donc iza na 3 titres ndomoni ya Dembosala na oyo nabetaki ya ve nanga Jansi Mayasi Forza Italia mwana poto ya ntongo epuis etikali ya masa nanga Maochechu de Sydney le premier de la classe donc nayembeli 3 personnes wana kala te bozwango merci na ve nanga Dembosala na oyo tosali merci na Maochechu de Sydney le premier de la classe et merci na Jansi Mayasi Forza Italia merci na producteur nanga Jean-Paul Kalé, mon producteur, créateur et mon manager Alain Gigar Yama Vero. Merci Nazaro saluer couple moko basala ki padaye ba ere marié mona nazomona papa Kosika Dilu elongona mama Niket Akwa voilà maman sociale. Donc Lyon ezaki déjà tombé ndenge ngafani pe ezaki tombé journée wana manifestation eleka pena kitoko bandeko basepelaki donc makambo to ezaki carré awa sikoyo bokoti na cour de grand non pesa bino kaka mapamboli botambola malamu nzambe kozala na bino po bozali bato ya bato mama Niclet bakuku na yo Bob Jamusket pardon na yo mingi na Bob Jamusket tellement que tu bien kozane esquisse Fade Molo sikoyo relation nini oyo zanango elongo na ba artiste gallois entre autres tokomona Bobo Chante Axel Chikeva ozui Askembas ba fusée de guerre ozui ba Tabula Rasa ba Corée Mafiose ba Yves Rekoba sikoyo bovanda pena ndenge nini kovanda c'est trop dire merci kovanda c'est trop dire kovanda moni kovanda bavanda na moto azaka pire camarade na yo na kosola tokosola bato to tangi wana tosola bien fusée de guerre na tozala nika sikoyo ye mena na soda soda makasi napesi ye mbote fusée de guerre bato to tangi Axel Chikeva na pesi yo mbote bato to tangi nazala na bango bien mais na mpe napesa moi conseil moi ti opportunité question na profiter moni musique agal to mutato mwana ngo mingi eza fe show mbemba
na pesi mbote sika ça na benga ki bolima vivant au moins biso des fois génération otoye nango au moins bena mutaza na orchestre mais na kati orchestre na ye mutabeta pa mabelelisi mutabeta pa buchu mutabeta pa vina matata Dominguez allez bobe wana eta yo mouvement ça respect en tout cas ba mise ya gal bolongo lelo wana moi ton boya ka TV tu vas ka koloba hein baté belé ba otala ka biso hein ya Papi Biba hein monsieur le maire les sénateurs Papi Biba ya dono 0049 001 la mère de la compassion Gwani Matota ba olanda ka biso hein ba olanda ka biso fa de molo musique eza orchestre faire rigola té hein les orchestres il y a Wera T il y a JDT eza ya fa de molo ton on présente la banzimbu ya bandeko wana orchestre nanga carrément bato ba otala ngo ba mona nga groupe d'interprétation pona kali pona nga to simba bato so to limi bande to lo bato to la gala ngo to la gala ngo ni mona te orchestre moko ya yo mutu musicien aux orchestre ni nga fa de molo lo nga te na secrétaire na mesa na direction marketing bazana lo biso télémelisa ya mwana comment yo beta pa fa de molo au bêta sous pas mi leader moi quelconque mais faut na binga mo des responsable faut na binga na yo mais yo binga na mais atota yo nous avons aux ala mo au futete mais ton na il y a moment il y a na mbongo ya kofuta yiki tonga mwingi na mbongo ya kofuta yiki kwa kini na yiki siko tango bozwaka bango est-ce que bosala mukanda ou bien yene kaka ndengwanda sans contrat abayene koyemba jour ba osepela kene kote moko boye après on a fait azongi la musique venait en Congo tout ça la sous bas contrat mais au yebite que muto azala kate oh mais que ton muto azala ton yo monique fa de mon la ligne na été na beta kapa na ye na beta ka sous pas Doudou Kibinda kasi a ligne na été pour jamais jouer à ta beta en équipe a beta na imana a beta sous na vita na ele mo dans le mabe yo te muto kolinga ou bien mibeko oyo bochana na nini règlement d'ordre intérieur est-ce que bochana règlement d'ordre intérieur ezali mouvement ezali biso chez biso so beta chez bi ngape to na sali mouvement les bandés eza ba jemo eza na bombu c'est là so mutachi instrument tout le monde pensait que so yeko yembi na so mutachi instrument tout le monde pensait que na beta na nga pas boketu premier mais na ok na pe ko yemba kuna siko tango na ola kisango ba lokola ba Papi Biba ba dolongo ba maoche tu ba dembo sala po ba lobani ki batali ministère mo afali mo ko tchebe na gauche na beta ni pas boketu pas beta ni pas lié la poste les autres qui sa personnalité soit des mots hein ba emi bongo mo ba bima pas chora ba kocha bango ba si ba marakas jamais tout monde a kocha tout ba na bumbu kocha to aimer beta pas chora akenda ko beta susu pas mutu moko boye to na wenge to ni non c'est que ezali je na bino bana bumbu ba na bana selema biloko so botai ba première rep on a teka na galmon makamna loba ya ngwana bande kona ngai ba leader to ya bumbu ça conseil en tout cas fa de mona za na bino bende na bino nga ona sali naza lokola na ye na sima na bino nga zaka na inane dona talika ba mabe o eza na ba groupe na bino ya nga longoli ba o eza ya bien na ba groupe na bino ya nga na ba mabenga mona ba groupe na bino zaka ba mise ba beta na groupe na bino ba beta so na ko kese mususu yo mo na leader o mo na ke mise na nga a publier publication mo boye ya kabose mise na yo zo lo baskoni moi que yo mo déjà au sa musique na nenga théâtre ko ba je wana boy on fa de monde donc et ça na bino peut jouer ngai so ko beta pa na nga pour publier na Facebook na beta so pas tarder de monde tiki donc ata yo tikala ba kuna na yo tala ga mleti yo za na cameraman no boy asala la chez yo asala so pas site sa page voilà maman no longo la e kas ça concept na pesi ba leader galwa on a mis ton nom ta bête ni logoté et kaniki ni pe kanigal ya solo chamso minene te mutazali kuona biso tu na gale zaka veshora papa Lexi Luciana Nzolani ayebi do zaka veshora biso to tikali to ça l'effort moni bafle soki ba yoki on a bafle ezaka semo Facebook ezo boma biso to publier ba n'importe quoi na Facebook surtout ba ministère gal deuxième conseil ya man to publier makambo eza artistique hein ovandi na yo ba ba otalo libanda mboka baza ba mina yo publier surtout ba ministère de na zo bate mutu publier photo amemi on va quoi vas-y mutu publier photo amemi sac ya diamba na mutu na Facebook maza musicien
En tout cas, les lobes na makambo ya. Panza pour na ebi que soki na longi pas sur la boya koloba. Baroya, na ko na ngandi ngona. Pour après ngai, faut bosser avec makambo eza normal ngai na loba kisinga na biso za pese loko. Ozwa et loko. Par rapport à banzimu na ngana oyemba. Ndi na zimbi la vena ngade mbusa na pese mbote na yemba maoche chu asenga makambo ya minene bokomona ngo jansima ya sifoza Italia. Apesi nga parler na pigeon. Si quoi biloko wana tant bino bozo comprendre to mote bozo ngo pete ba otinde loka moi c'est mon tout de l'ami au marambo sala et mon ante ero gal ya na posa gale tombwana Alain Jika mon manager azana posa gale kende liboso est-ce que gale kende liboso na nzembo ya pepe kale et que liboso na nzembo ya ferre et que liboso na nzembo ya wera bina filé na pesi mbote alors la trop qui sensu kala ba commune wana to banda ko yoka sonya ko lubango lelo zo lubango ngana galwa mais galu musema na kotala boye bino na bino bana gal bo za na nzinunu kasi uzana ketiketi zinunu eza nyonso eza na bino kasi tant mutana nzinunu sikaza ko joya muninga esala kayo esale pasi pona nimbo tant mutana nzinunu ana makamite ya solo et puis ngai lo mona rectifier bana mouvement premier concert en bêta déjà le 15 mars. Le 15 mars. Maintenant répéter un instrument. Donc ceux qui n'ont le bien à gal, on tape si image à part des choses en bemba. Donc répéter un instrument balendi. On est au monde on a publié au tout balé jika batala au tout batala ils ont rep. Concert à liboso ya moto bêta. Tu es un esprit à rep instrument ba te belé moi avec moto super à tel cas fa de molo. A tcheke pe instrument ngapi na osala ngoma pour sala ngoma mukolo. Alors comment c'est notre bon on poto batine le osala sur deuxième tour ils ont raté ba leader galwa na pesi nombo te 5 conseils na fini mukité na moni o esala nga passe na moni c'est que au bomen bango propre mais tant bino bozo sala makambo eza na sensité juste luka muto akoya sur likola de show mbemba na ndeka ya gali mais yo revendre batanga suna za na poto na nga ministère na prêtre yo yembi na au conseil na yo otindelenga ba ebisinga papa ata yo tout no vino zo petete. Donc allez jika venir parler azoka ba ebisinga lelo na ntongo na asa yo kango ambani oh nzembo pepe kale asa yo kango nzembo fe ayoka kango to pesa makambo to ya katezi koloba kaka oyinuka poluba nuka pomone fa de mona ekoloba te to ya kateve to lo makambo za na tina toujours ba ministère o bazo mbuye biso tous les leaders na pesi no conseil o mba mission ba sa ba jewana abeta pa na yo abeta sur place mo bisi ko mba beta o ma za na makambo te nazo la savoir yo c'est le côté akita yo akenda place mo biso chez biso na fa de mo musique makambo wana ezalaka te nana comparateur na nga yim tabeti pesi no nyonso yim tabeti nyonso ndenge vanda komona ye boso ya mbaye eza discipline na biso na watambula naye parce que karate bomona ngai na bashene biso pe ya baomemba moyilela ndeka ezalaka bomona nga donc eza makambo na oloba ngo eza bavrai na orchestre bandeko na nga bolongola bato oyo ayemba chez yo ayemba sur place mosusu yo mpe osala no mpe makambo mpe oleka mpe oloba ngo ngai lidere mais na kati orchestre na yo otraite na makambo na kati te esala soni makasi bana gali bana poto en tout cas pour comprendre tina na deloko songa pe na kota ka na likolo na bamwana bomona kana tiye no concert mona lusa beta pa fiere abeta pa jibe abeta na otindi la bino mote ke na respecter bino te le c'est que ça na ka groupe mo ya yo yaka na o to beta to cha kantini to zo madimi to kabule tu do musique na mona te ma c'est limite na JDT on a kenni na musique na kosala loisir te bandeko baodérange bino na baorchestre kabeta guitare pa na yo abwakaka to ayembaka abetaka sous place mosusu soki oza pena leader boza balider bolingi bostrace chemin normal bolongola bango joueur jamais beta na d'équipe conseil gratuit yango merci ezali conseil moko gratuit oyo fa de molo apesi na
jeune talent soki basali yango te na ba Facebook bo publier loko te pour to komela bino bien sûr comprendre tant que bo publier ba mambe belé bo traiter on na lobby ba mise na bino presque ba mettre na bokese ya ba redi ya banani biso to lobaki tampi na biloko wana ezate ya Alain Giga ezate Alain Giga wa se plater mais ça pas de mon le groupe na bango abeta na bisusu pa nani Doudou Kibinda on m'a dit que tu as tout le gal banda bien sûr à tout le gal biso to tika no to sali et l'autre to sali fort ya osala to pousse na pemé na vie wana comprendre mbote na bino merci Fademolo soki na zongeli émission moko oyo to te ko sala na yo émission na eloko na kangaka ezalaka nini bana gal Fademolo alobaki boyeke ye abimi na marque na ye abimi na marque na ye ndenge nini donc ye aboyi na ye ke abano beta nzembo ya wenge abeta nzembo ya viva abeta nzembo ya zaiko pona asala kombo te alobi avaka ndakisa alobi boyeke président Shora Mbemba abimaka na nzembo ya zaiko te donc ndenge ye pe aye na idéologie na ye en tant que gallois ke ye pe akobimaka na ba propre nzembo na likanchona elaka ndenge nini kasi likanchona elanga mpona tala boye me faire abeta banzembo afali te redi abeta banzembo awera te me babima bongo sikoyo nga mpona bima mpona betaka banzembo na bango non na bato nanga na force nango ezali soutenir ngai to na otanga ba Alain Giga mon manager to na otanga producteur nanga Jean-Paul Kalema na benga producteur créateur c'est na force ya bato ba otanga maboko sikoyo bato ande na producteur ni na manager Alain Giga sikoyo yebisanga sikoyo fona tindila bango banzembo bafere na répertoire na yo ozana na eloko moko te sikoyo yebisanga ntango bimi okobeta nini kasi obeta ya JDT mpona otika JDT donc sikoyo betela biso nzembo moko ya JDT bandeko badécouvrir yo mpo bandeko mpe bazondima te ke yo mpena ozalaki na pembeni ya le roi marquis sala mo eloko moko esali to miami refe nango Miami, yoka Miami. Sala na prévenir ba famille Dieu donné mbabe na bengi Martin Munduka ayeba o motindo komyonyo kolonga et pourtant ozalaki préféré à maman Alain Giga Yaka na kobenga honorable Paul Kasembele Bolingwe banaki na mama lelo atuninga yo nazange ya nosonye alobaka na nga nakeba mafanga ndoki ya ndombe akompa yo moko moto sengaki nga libala yo moko moto bandaki santima ya lelo zelisi bato nsima omonani te Alain Chibambe oyebike nga so na mabongo mpona keji de tete oyoka biso abala mondele abotsa mondele samedi bakutaki yo na ye na journée bolataki noir Alain Giga tunela ngai soki alekaki awa sango na ye nayoki te mongongono mpenga nayoki te esolondo nayoki te yayae tozana bino kwa yo moko moto sengaki nga libala yo moko moto bandaki santima ya lelo zelisi bato nsima monani te mbote na roi marquis moto kibala en tout cas merci na makoko mpona place yo bojikakwa tokesu mosusu ya limarki kaka tokekolikwa po biloko ape ai mbote na bino tu demosala modie makoko merci pour tout quoi salle oyo ekangi bongo makoko ti Paris Londres Belgique baolanda kwa yango ngambo ya
manager. Voilà. Façon na yo ya kolinganga borele trop mortel nalela bebe olekiselanga tango pamba po ya kolobelanga jete oya masonge Picasso na kolela ndenge mobali asundalinga na mwana e naleli maleleki azalaki ozwanga lokola aksa ya suka ya bote atingiba Picasso na kolela na ngango babotolinga ladi mvula e nyekese toujours ladi mvula nyekese oza biloko yakoko tobomba kako surtout continue kaka nini merci oyebi oza mystique oza mystique mpo degri ozopalola yango mpena donc bana gali bisika bozali yango natuni te na yango ngambo yanga na nani o yanga na nani o alenjika momanager de mosala pesa eloko ozwa eloko dembosala ya mer md nzete ya mai bakuku yango oyo wana mpena bandeko oyo basala tu mpona kotombola misiki ya gal elongo na meselabe pierre Clara de Bruxelles fondé Clara de Bruxelles en tout cas avec mamosaki na anniversaire na merci beaucoup na joie à pied levé mosala ici na olobate na TV quoi merci beaucoup kitoko Clara de Bruxelles kitoko 001 la mère de la compassion Bani Matota voilà pena motema libere au moins masala ma oche chuma azela nzembo elo fayoka ayoka ko ngana zawati ayoka nena noloba 001 la mère de la compassion Bani Matota elongona couple social Viro Emily Bumbu wana na Istanbul na pesi bino bakuku parce que bouta kotinda des gilets pona infogal toujours contribution na bango yo sala bitoko Emily Bumbu pas de molo azolia te opesaka sola ka ye moko ngai ezali libundeli te lele ya sika na zaki mabe Emily Bumbu bakota mbeka na tindele sola pe mwa bilela buluka ngabe bilela nga bulo yo ebiti so tineli guitariste na nga guitar moto salinga so tindelinga mpe ka otosengaka ya pete te mame Emily Bumbu so opesi fa demolo mwa libende mote na renie opesaka sola nga mpe otike okipenga te otikelinga kaka alenjika na dembosala na maochechu kitoko eyokani mpe na nga benzu ya lala oyo ya bana gal tv na salue bisiko ozali nayebi ekala mingi te nga na tozomonana fa demolo balobi après concert ya le 15 mars pas de mono acoustique et aux années en tout cas merci na ba organisateur makambo et puis tola merci na yo en tout cas bana gali toujours zanga en tout cas to remixaka type oyo en tout cas merci na yo na ngana senyo no merci on a osala ce qui na lobby yango za voir na déployer c'est pas ça moké mais ça VIP tokosala mosala ya malonga po bato oyo bakozala awa basipila en tout cas naboyi polémique oyo te pas de molo ayaki pa corriger jamusket to jamusket azali animateur oyo eza gali yango bato balekana napesi ye moto esika za jamu amutu nanga soki wana ye kobeta na nsima na ye boyelanga polémique te ezaka place oyo tozotombola place na biso ya voshka nde makambo ndenge mpe nanga alenjika mo manager aloba ana mposa gali ekende liboso gali eza ya kolinga gali na biso kaka ya solo gali na biso tolinga yango bongo akusiki oyo kozala awa bozela banonse bozela bafishe makambo to mosala bomonaka ndenge sola kopesa bino le 15 direct nde tokopesa bino soka akusiki merci bakuku na mokolo Sami Kintsungila wana pena bavie na biso baoyo bamona ndenge tobotamela vie losako oyo yango mama Nikete akwa nazolembo te mama social pas de molo yo te pas de molo
Bajuro maman Niclette Aqua, maman sociale. Yazali un pour une flamme. Yebisanga maman Niclette. Niclette Aqua. Niclette Aqua. Tu comprends on dit T'es là, ça le pose. Yo mon a démontré, fa démontrer. Maman Niclette. Maman Niclette n'a pas sur mot. Maman Niclette Aqua. Aqua le bioza coup direct. Kitoko. Et sur mot quoi. Et yo kani. Pas de mots. Tu vas dire qu'on chitait dans l'émission, on a évité non le bio ça la moindre comme les premiers de la classe, Mao Tse-tung de Sydney, Mao Tse-tung Bilambe Belé, Mao Tse-tung Kande Belé, pas de molo et au Kanda Kala, Mao Tse-tung. Odo ça na vie na ngai, Mao Tse-tung. Zamba Pambola quoi. Mais on bosse un peu comme boire à Tonton Bakewa. On doit y être, monsieur le aussi là. Tonton Bakewa, Luanda Zolanda biso quoi. Je suis sûr que biso lamba Luanda. Tonton Bakewa. Bob Kidimbo garçon World, hein? Babel Matono 5 fois père, Serge Tata Kibokolo, et lui gardé tout pendant la vie. Dona Monica na Luanda, après 10 que ton tout rose a appelé Luanda, donc quand on va qui va l'année la Luanda, hein? Et ça l'a bien quoi. Merci de te rappeler. Voilà, Mao Tse-tung. Vinanga kaka boye, Mao Tse-tung. Donc on me vend hein? Ok. Vinanga kaka boye nga Mao Tse-tung via mwana ya moto dessiné. Vinanga kaka boye Mao, vinanga kaka boye dessiné. Enteranga na zoluka ya famille nanga, ya bami nanga, na foyer nanga. Mao Tse-tung le premier de la classe. Yoke loko na yoko la mama. Nazalaka fidèle nga Mao, nalingaka mwasi nanga la mama, nalingaka bakamarade, nalingaka bafamille nanga, nalula beti bwana Océan Pacifique, vinanga kaka boye Tse-tung, vinanga kaka boye Mao, vinanga kaka boye destiné. Vinanga kaka boye Mao, via mwana ya moto Tse-tung. Mao Tse-tung yo ngane la mama lelio. Ocha vinanga wapi bébé, vinanga ekoma nesengo nga la mama. Natala pe na mona te oya kokani na yo, bolingo nanga Mao Tse-tung. Mao Tse-tung le premier de la classe. Merci pour tout Mao Tse-tung de Sydney, le premier de la classe. Merci pour tout quoi. Au bout il faut des mots à tombola mabolo. Mbote na yo quoi, la maman. Mbote na yo na bana na biso, Dionnet, Brandy, Branqueline, Prince Brian, héritier du trône de Moussala mbote na yo quoi, MD. Merci, merci, Tolimi to chité. Awa, ils allaient dans l'espace Vochka, ils allaient dans Vochka, awa. Donc, ils allaient au cadre, moi la gagne, ce qui oye, ce qui oye, où tu m'équilibres, où tu loin partout, et c'est une couleur vivre beau cadre, Vochka, il y a Maman Coco, et Kambami, et pas il y a Cyril Louye. Cyril Louye, Moutoune, avec le Jessica, donc, propriété vous doit relobelater. Oh, on a la force à la moitié de dos. Ma sologne sous les allées carrées. Bon, pas de mots. On a tout chité. Moi, les allées par rapport à les 15 mars. Pour les événements le 15 mars. Après ça, il y a un concert acoustique. En tout cas, merci pour merci beaucoup à l'idée sur en tout cas, ils bien. Donc, tout au bout, il n'y aura pas de mots. D'être le big gal en avant. Gal ne tombera jamais. D'accord, tu as décrété opération remontada. Remontada, il y a musique galoise. Donc, c'est un na décrété remontada. Merci, merci. En tout cas, et puis, tout besoin de libana moga. Bosunga sola. Basunga ite. L'idée à la posa, il y a maka, ba déplacement à l'île. De Mosala. Pesa un loco, ozo un loco. Sola. En tout cas, il y a papi biba. Kovo Kitembo, Wani Matota, de Mosala, Mao Tse-tung, tout à la Narasola,
bosunga emoni soki ye azwi libende donc ate mission eza wa pam akomi ate ezo aokende en tout cas bosunga ye aosala trop mpona gali ndenge tolobaki ero gali azorepresente gali eza neti lelo noki boolanda ngai bovandi boolanda donc top gali merci beaucoup les 15 bato tu bolinga fa de molo ndeti vi gali en avant tokuta na selembao eza anniversaire ya mouvement boya on ebele bomona baspectacle pour dévoiler te après wana acoustique awa na force ya Alain Giga mon manager et na benga ye kwa ya Mavero Sylvie grâce à Ombo fa de molo yo azolela donc le 15 mars nous allons célébrer un mouvement pour représenter une fiche na biso ya disque après c'est le blog qui dans cette extrait awa et bima le léger après le 15 juin nous allons proposer un programme de ça la musique awa les cas les cap donc programme nous tout ça le 15 mars nous les na musique na biso na ndenge pe to zela le léger disque na biso marxi single par le PC le logo ils ont bima et comme la bino bozo amba jeter boko yemba bo bi comprendre c'est déclare de Bruxelles venant les là donc en tout cas nous les hauts les 15 sans maboko na bino sur le tien maboko te en tout cas on y bika neto la bika les qui ne boso ko ke ndinga ba bato mo te ba li banda gal ba tshausu maboko donc bo tshanga ko maboko pour le 15 mars pour organiser soirée et les cas bien pour mikanda tout ça bato aussi doit éviter to benga auto de voilà mo kala ni en tout cas semaine ka auto za nango ya mo auto bandana ti samedi za le 15 donc voilà la semaine on déclare mais c'est la baie on déclare non les la makasi mo tshanga maboko papi biba mais c'est les mères mo tshanga maboko de mosala pese loko ya MDB mutikangate Jansi Maya si forza Italia mwana poto ya kala Jansi Maya si bilambe belé merci pour le minga na pigeon ya minga likolo quoi merci vraiment Jansi Maya si mwana poto ya tongo mbote na yo velo chama maboko chota ni patron bigets a koni ba na bo marché nemi na kosa maboko na o Misha Keva bo chama maboko Guani Matota, de Tolobaki, Guani Matota, 001, la mère de la compassion. Guani Matota, ça fait de nous Maboko, pour Makambango, et que les Bossou, n'a pas il y a Dolou, 0049, à Dolou, petit café de nous, pour Sambino, Galamouila Lino. En tout cas, merci pour tout le monde, ça n'a pas été des signaux des premiers de la classe, pour Minima Lipolo Makas. Mbote na la maman na bana tout et puis mbote na directeur na ya marketing et programme média Chirac Mbala pour m'aider et puis mbote na mon secrétaire pour la bien envoyer Eric Moussa Nzampa mbote na ministère tout ya mouvement mbote na yo mbote pe na Makoko Makoko fa de mon mouvement de l'homme na pesa contact na maman tout oh lino soutenir na non plus ça contact sur pas sola il y a un cas numéro na WhatsApp bosso na Makoko na petit CT Makoko merci pour la place pas de mon azolela Cyril lui yo doit la charge à so Makoko zati Cyril lui en tout cas pas de mon azolela na mon ka ozolia ka yo na sola pa na le la mabe dans mbote na yo ozolia na pesa numéro tout alingi a aider financièrement moralement et puis spirituellement, numéro number est plus 243 89 020 22 28 plus 243 89 020 22 28. En tout cas, auto alinga pesa ngai achanga makoko déjà ni naza awa pour le moment awa programme moi c'est deux jours donc il est tout mardi non donc déjà vendredi non qui est ma banga na banze mpo na yimbe dino à mon ko déjà aussi là il va l'expliquer na kana de voir ma banga o elingi vraiment ayokana na pesa le auto ba qui cette fois-ci garde en avant o elingi ayokana donc on a pris numéro na car le logo komelanga na plus 243 89 020
22 28 so komelinga lumongo esikoza ekomela ko bapapili bade ekomeli bango balolongo bamaoche chunda mbote na bino tu makoko na lelika. Merci eyokani bana Istanbul bana 0090 général photo Bolt Ndingambote Winnie Kembo Denzu Makela Poutine Lunzitisa bakukuna bino nani ausepela te la dimvula Zamundele fadi kupe balo tikenga ngani na tusolite Landry Bisidi yo obetaka karton ya nyama somo soda na yo fadi AVC na santi Landry Bisidi AVC fadi molo yo contact na PC plus 243 89 020 22 28 ya Landry Bisidi AVC mémoire liko eyokani ndoya mokonzi Landry Bisidi Chilombo ndoya mokonzi fadi molo yo donc azolengela concert le 15 mars tozala to couvrir événement ndenge moko pe concert acoustique ekesala kitoko to ba redévelopper na pesi ba mbote na ngana mama Ivan Pongo mama Joker la carte qui gagne Toto Chic Bikaki na moni pe mama José Tungu mama Brigitte Tungu BJ Solis wana pena mama ya Motema mama Regine Ndosa mama Vicky Mabanda mama Anne Marie Mabanda Kisisikiti ya 6600 volts bakuku na bino bisika ezwami bino. Quant à moi na remercier bino na ndenge bolandi émission oyo tina suka esali biso esengo makasi tokutani na prochain numéro mais natiki maloba mwa muke epai ya guitariste aboka mabanga posoka bwaki te quand même nayebi te soki okoboka ngo na koyemba to kobeta soki ndenge nini maloba pa na pesaka bambote na biso bafai na biso balanda na biso libanda bakati bambote na bino mbote na wana liboso eza gloire de Bruxelles bambote na biso ezali dembosala esenga kutu eloko bambote na biso ebele Christelle Bubi mère chef yonde makambo Maoche tout dessiné le premier de la classe en tout cas sola mutabeti l'autre mais fallait pending ça bon ndenge pe monsieur si la il fallait après ça quand moi le moko comme ça parole là le moko comme ça ça solution ndenge ni ngasa Mao Vinanga kaka boye na donc to suki Vinanga kaka boye mao banabo Vinanga kaka mao chechu Vinanga kaka boye dessiné Vinanga kaka mao chechu via mwana ya moto dessiné Enteranga na zoluka ya fami nanga ya bami nanga na foye nanga ochapi nanga wapi mao binanga ekomi nesengo nga de molo natala mpe namona te oya kokani na yo bolingo nanga Alain Giga mon manager mbote na okwa mpi na ngai nazalaka fidèle nga mao nalingaka mwasi na nga la mama nalingaka bakamarade nalingaka bafami na nga nalula beti bwana Océan Pacifique vina nga kaka boye mpe dalusona guerrier teti mbote na bino kwa mbote na bino tuboneka bafade molo mbote na bino merci pas de mono na prochain numéro ciao bye bye.